Merci mingi bande ko balandi tomoni. Mais Papa Samuel, révérend Samuel. Mais tomoni batu bakoyi na se wana. Hein? Onction wutego po o tinda bango po te bakoya. Vraiment mituna oyo esali boteka la seka. Tango oyo kolo Yesu azalaki koleka azalaki kotambola na bayekoli et après lobi na pesi bino makasi bobenga la baneba ba molimi de mauvais esprits après batune balobi miracle o bazo sala wana na kombo ya nani euti wapi yango la papa cher la zetuna nga batuna ka kolo esibo yango on a kolo sur le bi miracle ça vient de mon père. According to the question which Papa Charlie asked Pastor here, according to the video which we are from seeing right now, the people are lying down. How does he does the miracle? How come he was able to do all those miracles? People are lying down. According to him, he used to do miracle because Jesus Christ, when he said, if you believe, you can do more than that. You can do more miracle. And when he started doing it, he started the age of tender age. That's what I can say. He started it from tender age, and that's what he has been doing. The miracle, it was written and it was said by Jesus Christ. Continuez. Vraiment, ceux qui ont moni le couleur, on est vraiment si connectés. Image au Zolanda, dont il faut qu'il porte boyebo. Mais na katiote, na soki téléphone, batu mingi, beninga, balubi oh. Tunana nous révérend pasteur tunaye. Onction wana. Po ba église mususu, okomona soki mutu batu baye belé. Bazo sala miracle te bakimi. Surtout ba maman balinga ke sika oyo nde bazo ko sala ba miracle bazo ko loba bazo ko sala boye wana nde bango bakei. Mais batuni est-ce que ozalaki na moi loko ozalaki nango na poche te yango ebandaki ko esa batu ndenge wana. Ceux qui otuli boye lelo émission lelo émission c'est je sais de quoi. C'est vraiment une émission vraiment extraordinaire. Ma mère, elle est ma première conseillère. Maman Nanga, sa première conseillère Nanga. Alors, Bela Kanga, Mituna, Malobama, Kolobakake, Samuel. J'ai beaucoup souffert lorsque tu es dans ma ventre. N'ayons quoi, ma mingi. Et tant que pote na botayo, na Césarine. Ceux qui ont commis mon seul en diambe les lobos, na sepela kamakas. Et tu es comme mon fils, mais tu es comme mon père. Nabi, merci beaucoup, ma fille. J'appelle ma maman comme ça plus souvent ma fille. Ah bon? Oui, parce que ceux qui n'ayaka, après ça, kangai, atia kangana sika ongana zarango. Amona kanga lokola mwana te, mais amona kanga lokola papa na ya molimo. The question was a lot of people who are following this interview everywhere out there. The question they asked Papa Charlie while the call was coming in, he has to ask our brother here, Pastor Sam, how was he able to perform all those miracles? But maybe he has something which he got something to hide, like a magic to perform all those miracles. As you can see on his face, he put up a very beautiful smile to smile, and his answer was, when his first advisor, it's his mom. His mom told him, Samuel, my son, you are my father, at the same time you are my son, because giving birth to you, I went through Caesar section. So when you grow up and you decide to serve God, just do it in a rightful way, because that is the way. Bande ko balendi pona kokoba
na régie tiela biso nanu nzembo po ete ekwa koteya biso. Merci mingi bande ko balandi na banda tolandi nzembo. Ekoti biso na kati ya bongo na biso. Na kati ya bongo na bino pe nzembo wana ekoti bino. Nyonso pona kotombola kolakisa monene ya Tata Simon Kimbangu. Révérend maman Tilelo asungaka yo. Continue. Vraiment jusqu'à Lilo Nalobaka qui tout le temps ma mère quand à chaque fois on a bien accueilli en tant que ma conseillère on a premier concert nanga partout j'irai mokayen son atambolaka tout est là qu'on a lingaka na sala fona bien accueilli et alors azalaka na maloba moko alobelaka nga lobi dans la vie ne sois pas pressé mon fils, sois tranquille, un jour le Seigneur va te visiter et aujourd'hui la parole s'est accomplie. Et dans le conseil, maman nanga lobelakanga lobi Samuel ne sois pas pressé dans la vie. Zamba kokende na malembe pas ko sala pono. Et lorsque j'avais croisé avec papa Simon Kimbangu et ngai mako na lobi merci, gloire à papa Simon Kimbangu. Conseil oyo maman nanga lobaka ke kende malembe mokolo moko kokutana na Nzambe. Et ko kende malembe oyo na bandaki ko kende malembe lelo na sali nini na kutani na Nzambe. Nzambe on a kutani na enani. C'est papa Simon Kimbangu. Et aujourd'hui lorsque j'avais croisé avec papa Simon Kimbangu, j'avais appelé ma maman. Elle est contente. J'ai envoyé toutes mes photos tout à ma mère. Abanda kote abandi ko lobelanga lobi. Okomi moi mon nini hein. On matama ibandi ko bima. La lui mais c'est réel, je suis à côté de Dieu. Donc nazana pembeni Nzambe pour que na lobela yo.
que lelo na bandi musala nzambe. C'est pourquoi le 12 6e mois le 12 6e mois en 2016 que je suis baptisé. According to Papa Samuel, his first advisor, like a counselor, it's his beloved mom. The mother used to tell him, my son, never rush into something. When you go slow, because as they usually say, the one who goes slow receives the best. And when you take everything easily, one day, one time, God will visit you. And his mother's words came to pass. And today, he was visited by Almighty God, Papa Simon Kimbangu. And he is thankful to his mom because the mother's advice always pays, always bring fruits. Because today he's here, whatever he's doing, according to the mother's advice, he followed the mother's advice, and today he is under the feet of the Almighty God, because that is the God who visited him, who paid him a visit. By the time Papa Simon Kimbangu appeared to him, the first person he called, he rushed to call, it was his beloved mom, because he saw whatever the mother used to tell him to be patient, not to rush into anything, came to pass. And he is thankful to the mother almost, because he got what he deserved. Révérend Samuel Namoni donc bapesi biso message moko ye awa oza na moto message moko ye awa balobi ete munoko oyo obandaki koloba eza munoko nini? Obandaki kobeta balangue moko boye, balangue wana eza nini? Ozosala miracle, ozobeta munoko wana, elobi ni munoko wana ewuti wapi, ebandeli wapi? Omoni monoko wana, ce n'est pas réservé à n'importe qui. Yango na lobaka ceux qui na komi lelo boye na bandi mosika na uti mosika. Yango wana ndeko moko bandaka koyemba na nini, abandaka koyemba lobi na banda na yokala kolo nanga papa nanga o na uti na yo mosika mabolongo na seo do na banda na nzambe wana kala. Ça veut dire quoi? Ceux qui na bandi na kala lelo na komi boye longo oyo batu na base babandaki ko yoka langue na début ya miracle. Lorsque je commence à parler raba bro chendere ma broge sandaraga, donc ça veut dire que ce sont des langues donc wana yango wana parce que tango oyo ke molimo kitela ki bayekoli babandaka ko lobala balokota ndenge na ndenge. Mais siko tango loba mungongo wana batu musupe bayoka kango? Non, parce que mon gongo wana c'est réservé pour ceux qui ont l'onction. Ton pote yoko tanango ozwangote. Donc ça veut dire que moto mosusu parce c'est ça qui attire la gloire. C'est ça que on dématisa kabiso. Pote maintenant qui banguye qui t'attend ça la miracle. Tokozongela yo. Papa Charles here, he's busy receiving messages and people's questions are bumping in. The question came in about the language. That's the tongue, how they call it, the tongue. How was he able to speak that in a tongue way, the way they speak or that language? Because it's not given to everyone. His answer, just the way I'm from saying, it doesn't give in to anyone. Because when you receive the Spirit of God come into you, that's when you start saying in tongues, start preaching, start doing miracles in tongues. Because when the servants of God, let me say like disciples, when they started with miracles, that tongue thing start appearing to them to do the miracles. Yeah, I think that's it. Et puis
révérend mongongo makasi wana oyo bokanga mongongo makasi bozo sambela mongongo makasi wana esalaka nini wana esalaka bino bongo Bon. Pourquoi à côté malembete? L'onction n'a pas de frontières. Quand l'onction n'a pas de frontières. Chacun a son ministère. On te montre comment on dans les 9 dons prophétiques. Bon, on a habité. On a bandit dans soleil en Djambé. Si je prêche vraiment, c'est tout qui n'a été à Malembe. On a senti que matin en était. On a senti que na bella. Donc ce qui est na mati. En chair, il y a un bandaka le lion des micros. Donc, tant que ceux qui n'ont simbi micro, que déjà que ceux qui n'ont simbi micro, au fond, nous les passe. Donc, au fond, on là. Comme Jean-Baptiste qui a créé dans le désert. Alors, tout bon qui s'en dit là. Donc, ça veut dire que tant qu'on a yaka, je suis comme Kater. Deux ans qui faut qu'il y ait na tiandi là. Et pour tenir kinde. Donc, on est dans le ministère. Pour tenir à Malembe. Donc, tu as les sous. Koko ça on ezalaki lititité. Non, pote koko isa ba eloko nyonso oyo koko isa eza nguya oyo euti na Nzambe. Mais papa Samuel. Ouais. Ngai nasalaki bémission na edingwe. Nasalaki émission na edingwe. Kutu sikoyo. Donc ndenge ezali ya bandeko na banza bolobaki mingi po na edingwe. Bato balobaki mingi po na edingwe. Balobako edingo zo mona na te edingo sa zongeli misala na ye. Non. Edingwe il est toujours kimbangiste. Alobaki ya ko kufela kaka na makola tata kimbango. Soko lingo mona ye chaque dimanche au mona na paroisse ya Matete. Na paroisse ya Matete. Soirée azokende église à Tongo, église à Pokwa. Mais kasi na banza toko komela ye sur place po yemoko toko sala na émission soki na longwe nkamba na kokita kuna po to sala na émission toyo kaye et puis bato mingi balobaki o edingo akufi o edingo mais toko yeba to sala ki émission na edingo na zongeli yo lelo za yo na zongeli yo lisusu to sala ki émission na edingo zai kolobete bato mingi bavandeki koya kozwa onction mpa na ye soit atanga donc tikaleki moke atanga bakombo ya bapaster banda koya kozwa mishware mpa na ye bato banda donc nayebi te nini okoyoloba esika wana donc soki nazotuna yo boye c'est que il y a beaucoup de gens omoni bazobenga kaka bazobenga. Oh là, naza direct. Bato mingi bazobenga awa. Bazotuna. Tuna pena pasteur po sa bongwani. Bon. Abongwani alongwe na lingomba wana. Abongwani sikoyo nde bandeko bokoma botika kobenga mais bokoma mais botika kobenga. Donc balobi tuna ye penza. Bon, ce qui non, awutaki kuna. Tango ye na awa bongwani. Abongwani alongoli babiloko wani surtout alandi nzela ya molimo mosantu. Eza nango pe problème te. Eza boni. Bon, omoni mituna oyo tuni soki ozana mwani ni na yo liboso atata simba kimbango obimba nango lisusu te. Okokende nango ata mokolo moko lisusu te. Soki ozana tembe katango zokende wa yo pe esili. Neutralisé. Et neutralisé. Donc ça veut dire que même quand tango oyo qui n'est pas to kota ya maya simba esili. Mais ceux qui osent na tembe pote zwa na tembe lo kota nango na maya simba. Kamenga nzambe langa o na banda na ebo mwana tilelo na koti na maya simba ngana nzambe langa na za nango tilelo. Mokolo o na kuti na tata mokonzi ya bulela Kinshasa to pesa ni mbote alobelinga lobi mon fils tu es déjà là. Okomi mokolo nini. Soki ke eloko ezalaki ekotikala wana ba journaliste ezalaki ke ebele na mokolo ona ezalaki ba journaliste batondaki ezalaki soki ezalaki mikumba oyo ngana yaki pote na tikele ezaka ka photo na ye oyo ngana zwaki na valise kisi na ye yango wana kaka photo na ye moko
Actually, things are hot here. According to Papa Charlie, we want to know, everyone out there wants to know how, because there's a lot of questions people are asking themselves. How come? Maybe by any chance, doesn't he have something with him, like how we call it in English, juju, Nigerian, that's how they call it. Doesn't he have anything like which he uses to perform those miracles? And we got this answer right from him: no. Because if you have those kind of things, trust me when I say it will remain there, right there in front of Papa Simon Kimbangu. Because a person, if you have all those kind of things, you use magic, you use juju, you use witchcraft in front of Papa Simon Kimbangu, everything become nothing, like nothing at all. So he started doing his miracles by the power of God. His miracles and everything else, he started with God. Until today, he is still doing it with God. Because the first thing, when he came to Kinshasa, met up with Papa Simon Kimbangu, the God Almighty, the first question Papa Simon Kimbangu asked him: my son, have you arrived? You are here? Because he didn't have anything with him apart from the photos which appeared in his suitcase, in his bag, inside his room. That's the only thing he brought back to Papa Simon Kimbangu to give him what was his. But about the magic, witchcraft, juju, all those things, he doesn't have them. The power he was using the power of Almighty God. All right. Ah! Donc, vraiment, olobi solo. Tata Kimbangu, tango pesi ye kaka mbote. Nyonso ezaki na nzoto neutralisé. Loba kaka ke awa eza doctrine. Bon awa eza mobeko. Soki ezalaki mobeko te. Pote otulaka eske eloko yango esili ou bien ndenge nini? Eske eloko nzambe nanga oyo. Omoni moto oyo soki aza na nzambe te, nzambe aponaka ye te. Nzambe azwaka bato oyo elembo na ye ezalaka likolo na bango. Parce que dans tous les pays que j'avais voyagé, mboka nyonso na tamboli, je suis fier de mon Dieu. Yango na lobelaka nzambe na bi mokolo oyo ke nzambe nga nazokota magie eza mokolo oyo bo onakende. According to him, whatsoever is happening, Papa Simon Kimbangu, when you reach where he is, no matter how and wherever you go to, everything you have, by the time you give him a handshake, everything becomes nil. It becomes nothing. Because that's how it is. Because I think that's it. Yeah. Donc c'est un peu ça. Notre émission lelo est vraiment makasi. Yango na na lobeli bino ke soki ezalaki kaka mpo na doctrine te. Na bengi moko mibale misato. Et Dieu oriente sur lui. S'il ne se roule pas. Mais ici je suis chez mon père. Je dois suivre tout ce que mon père me dit. Et je dois tout pratiquer ce que mon chef il est en train de me dire. Mon chef c'est qui? C'est Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela. Donc c'est un peu ça. Merci Bandeko Balandi, Tata Simon Kimbangu Mwanda Velela. To sengi na régie avant to silisa. Tiens biso mo lo yembo moko po ete biso po na mbala mibale. Yo, boy,
ebelemi mituna wali okozala mwana mibale okabwani ebelemi mituna wali okozala mwana Mapekezi yoko fulale Azina tena ya vitoma Mwana yo ezanga kale Mapekezi yoko fulale Azina tena ya vitoma Mwana yo ezanga kale Mapekezi yoko fulale Azina tena ya batoli Mwana yo ezanga kale Mapekezi yoko fulale Azina tena ya batoli Mwana yo ezanga kale Mapekezi yoko fulale Azina tena ya batoli Mwana yo ezanga kale Mapekezi yoko fulale Azina tena ya batoli Mwana yo ezanga kale Merci Bandeko Balandi na banza matondo mingi na régie nzembo kitoko pesi biso Bandeko to mata to kita bato bayindo to fongola miso yango émission na biso ebengami zibula meso elingo lobete to fongola miso Bandeko biso na chaque tolobi boy na chaque famille na chaque libota ezaka na chef de famille na libota nyonso ezaka na chef de famille biso bato bayindo chef de famille na biso nani chef de famille na biso Tata Kimbangu Tata Kimbangu nde chef ya famille na biso nzambe na biso yo lelo oyini Kimbangu suka na yo ezali wapi suka na yo ezali wapi yo oyini Kimbangu zo finga Kimbangu c'est le moment Papa Charlie here is saying in every family there is a leader, because without a leader there is no family. The head of the family is supposed to be there. You who are watching us, who is your leader? Who is your leader? And whoever is abusing, insulting Papa Simon Kimbangu, keep on doing that, because you don't know what is coming on your way. Our leader is Papa Simon Kimbangu Kiangani. If you have your leader, we don't know, but he is our leader and he is our God. Bandeko Balandi tokomi bongo na suka ya émission na biso. Bandeko tout ça la examen de conscience. Surtout moto moyindo tout ça la examen de conscience. Papa Diengé nazali koyipsa biso ete tout ça la recherche
na tina ya recherche nde yango nde ekomonisaka likambo tina ni abana kosala biso abana koyebisa biso ke tosala recherche mpo toya kodécouvrir nzambe na biso lelo eye tozoyebisa bino tata Simon Kimbangu mingi baza na doute mais tosala recherche. Black people, we don't know how you get it. Do a research. Papa Jangenda used to tell us, when you do a research, you will find. Because if you really want to find out something, you go for a research and you will find out. Black people, we have God. We have God. We should do the research and find where is our God. Because the time is here. The time is here. We can't just stay like that. We need to open our eyes to get and to find out where we are coming from, where our God is. We should open up our eyes and do the research, because our life depends on that. A lot of you are abusing Papa Simon Kimbangu. We are praying human being. Yes, God is a human being. If you didn't know, how can you go ahead and pray a God whom you can't see, a God whom you can't touch? Do the research and find out whom and who are we supposed to pray. Thank you, Papa. Afrique tosangana biso nyonso ba-africain. Tolobi ba-africain kaka te. Na ba oyo bazali na États-Unis, bazali na Afrique du Sud, bazali esika nyonso bozali. Bato bayindo zo na peau noire. Tosangana esika moko, tozali boke. Totalisa elongi na biso na nkamba, esika source na biso bato bayindo ezali. Wana nde lobiko na biso ezali kuna. Bato bayindo, tosala attention. Tolanda banzambe mosusu te. Afrique. Loposo loyindo, moto mwindo. Tozala nzambe mosusu te, Tata Kimbangu. Africa, let's come together. Let's unite so that we can face Kamba. Let's come and find where our ancestors came from. Where is our religion? Where is our grannies? Not only Africa, everywhere, America, South Africa, all over the country, the United Nations. Let's come together and come in Kamba, New Jerusalem. That is the land of our forefathers. That's the land of our fathers. Let's come together and fall where our great grandfathers came from, because there is no other place than Kamba. Let's find our regime. Let's find where we are coming from so that we can regain our place. Bato bayindo nyonso en général. Totika kosambela nzambe ya bapaya. Tata Kimbangu prophétie na ye alobaki boye. Lingomba to église ekotikala kaka moko na mokili mobimba. Moko église moko, église kimbangiste. Ekotikala kaka église moko. C'est le moment. Tozwaka déjà ba précaution. C'est le moment. Toya koluka nzambe na biso Papa Kimbangu awo na kamba Yerusalem. Black people. Papa Simon Kimbangu told us, he prophesied, there will only be one church all over the world, and that church will be Kimbangist Church.
And where will you find Kimbangi's church? It's here in Kamba, New Jerusalem. Let's come together and follow what God told us. Let's follow Papa Simon Kimbangu. Let's come together and do what Papa Simon Kimbangu asked us to do, because our salvation comes from Papa Simon Kimbangu. We are black people. Let's stop praying gods whom we don't know. Let's stop serving other gods than our God. We can't serve the God which we can't see. We can't keep on serving unknown gods. Yet we have the God Almighty, the God whom we can touch, the God whom we can talk to. Let's come together, black people, black skin. It's time for us to find our home, the land of our forefathers. Merci bandeko balendi na banda tokomi na suka émission na biso. Bandeko lelo ezali nde lelo totie ba image wana o ba image oyo totie wana pona kolakisa mokili ete Tata Kimbangu azokende kozwa bana na ye moko azosala l'évangélisation na ye partout po baya ko rejoindre ye tango ekoki. We put the videos which you have from seeing, because it's time for Papa Simon Kimbangu to do his work, to preach out, and the time is here. He's going out there to bring his children for wherever places they are, to bring them back home, just like a lost child who comes back to the father's feet. That's what Papa Simon Kimbangu is doing right now, because he has been prophesying it for a long time now. Now the time is here. Come and see what Papa Simon Kimbangu is doing. He's bringing his children all over the world. And whoever you are there watching us, if you know you are anointed one, just be ready. Papa Simon Kimbangu Kiangani, he's coming for you, because he is on the mission to bring back his children. Tokomi na biso ya suka. Papa Simon Kimbangu oya 1887. Papa Diangenda il y a 1918. Papa Simon Kimbangu Kiangani il y a 1951. Ye kaka Papa Kimbangu na katikati bango nyonso na mutu moko na Papa Simon Kimbangu Kiangani. The Papa Simon Kimbangu, actually, I'm sorry I can't bring the years, but as we know, all of us, we know the first Papa Simon Kimbangu, the second Papa Simon Kimbangu, and the third Papa Simon Kimbangu. All of them, they are one person in the same person whom we are seeing right here, right now in Kamba, New Jerusalem. Papa Simon Kimbangu Kiangani. It's a 3-in-1. That means Papa Simon Kimbangu Aliputa, Papa Simon Kimbangu, he came back for first time, second time, and the third time. Whoever wants to see him, just come right away in Kamba, New Jerusalem. You will see Papa Simon Kimbangu Kiangani. Révérend tokomi bongo na suka, liloba na yo ya suka. Bon, liloba ya suka ona ko loba lelo bato balandaki ba émission na ngai belé. Tango bayokaki na ba témoignage, après témoignage to salaki émission na bandeko na ba pasteur mosusu bauti na balingomba mosusu na salaki mater likolo Tata Simon Kimbangu o bolandaki bobengaki biso ebele na aide na bino esungaki biso mingi, bosungaki biso mingi na banini me bobo tika ngote maboko na bino oyo bozopesa nsima na biso na mabondeli na bino oyo bokosala pu na nzela Papa Charles Kisolokele e na nzela oyo pezo ya na kote na biso e kosunga biso pe tosunga bino koyeba vérité yango wana tango na lobaki na lobi papa ufoki tokende tolakisa bato ke Papa Simon Kimbangu aza Nzambe. Tala lingomba oyo na tiki
yango na soki na vandaka na ntango mosusu bo nalobi l'or et argent ça appartient à mon père Simon Kimbangu oyo nyonso ezalaki natiki mebi ekozonga yango wana bandeko na musulman balobaka eloko moko baislam ba musulman balobi wa idina surata mustakin surata lazina an amtahalehim okoti suku oui parce que eza libota oyo na vivre mingi na kati yango wana balobaka bongo iyaka na bodo wa iyaka na starin do ilingela kesa ketango nzela oyo ngana lingina leka ifu yo nzambe ndo olakisa ngai yango wana nzela oyo nazotambola eza tata Simon Kimbangu ufu yenda lakisa nga pote na lobela yo bato oyo za na nzela ya mabe nakomi na kamba nzembo moko bandeko jeteki bazoyemba awe sepelisaka nga mingi balobi bisaka ozali kokanga ozoko zela kesi ngonga ebeta yebake ye mokolo bilaka ye moko akoya do ngonga oyo biso tozolobela yo ofofungula matoi ofofungula matoi pona nini makila oyo yo ozosopa koboma ozoboma yango wana balobaka makila nyonso ozosopa yebake mokolo moko soki njembo wana ekozala papa Charles na suka ya émission boti yango bisaka bazali ya kokanga bazali kozela sengonga yebeta bobeko yezali koyana baye batangisaka makila pena baye basila kokanga milimo ya bato biliaki bango solo bikoki yo obomaki bato pona kowela bokonzi makila ezali kokanga ebongama yo oliaki bato na kindoki na yo bango pe kindoki oyo yo zona koliaka bato yebake mokolo moko kindoki na yo kosila kimaji oyo yo zosala yebake mokolo moko lingoma oyo ngaki azwi ngai omituna ke yazwi déjà prophète Samuel tango yazwi asundoli lingomba combien de personnes natiki dim kuna combien de gym chaque dimanche nazalaka na enveloppe zwa siko na kati ya 500 personnes bakoya na église nazana dim combien ki honneur na ngai o nazo bato bazotambola nga lelo honneur zate siko nga na pesa honneur na tata mokonzi ya bule pona nini mokolo honneur ye moko azali pona nini ngonga si ekoki nazolobela yo oza protestant nde ozolanda biso oza catholique oza musulmi en tant que musulman oza protestant wapi réveil yebaki mokolo moko ngonga si ekoki tozobongisa bisaka mokolo biloko akoya pote aye azwa oyo baza ya ye ngonga si ekoki nazozela bino tozolema na appel na bino te lokola papa Charles alobaki nazo solo na téléphone de 22h 1h 2h 3h nazolala pongi te namba mituna papa révérend tokosala ndenge nini papa Simon Kimbangu abengi yo biso pe tokokoma ndenge nini pote yo pe osala nini siko bato oyo wana na bandi ko boakela bango bamaloba oyo papa zoloba wana kamba pote balandango mabondeli nanga ke tata Simon Kimbangu kianga ni mwanda velela akenda visiter bango ba oyo bazana posa pote babima ye moko akenda zwa bango maloba ya suka na lingi bino mingi banza bozola ndangai wapi libota nangai na mboka mobimba comme mon grand frère qui m'écoute aussi à Sénégal lokola ndeko nanga zola nanga aussi na Yaoundé bandeko nanga sans oublier ma maman que je l'aime toujours maman Brigitte nandeko nangai banyoso tozosala na bango na sepelelo na maman Maria tozana lelo bolandi émission passée bato bazolobaki tozosala émission na lingala mais bato mosusu y a des américains qui veulent vous écouter lelo bayoki na lokote ya anglais pote sepelisa bango mokolo moko na kosala na lokota na ngai lokota langue nationale langue nanga et na kozwa interprète pote aloba pe na lokota na bandeko nanga o bazana mboka na ngai mekana ni muke kaka muke moi phrase moko vraiment donc il fana la ke njapa loka kota tona njapa di sarambeni na tikikitizo silaso simbisigi avec gloire tinzapa
Et pourquoi que ton lasso bisigi avec Benjoni Tinzapa? Si ton lasso bisigi avec Benjoni Tinzapa, c'est pour cela que sur ton lasso bitene la langue centrafricaine, en langue arabe le baka balobi wa alhamdulillahi rabbil alamin wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in subhana rabbil donc tout est lokonyoso wa shadu la ilaha illallah wa nashadu abduru wa rasulullah ba abduru babino aya oui do lingila kisake soki na lapindai na nzambe kulapandai o ngana lapindai wa iyyaka na wa shahada do kulapandai o na lapina nzambe elingi la kisake na kuchikala na nzambe wa shadu la ilaha illallah wa shadu abduru wa rasulullah do tango oyo ke na lapindai na nzambe funa tikala na nzambe comme na lapindai na papa Simon Kimbangu funa tikala naye jusqu'à la makona liwa batini me papa zolo baba lokota ebele bebe ndangilini ezanga ite na tamole na bamboka ya bapaya lelo soki la zolo balingala na bimi congolais batu bakaba balobi mais papa aussi centrafricain zolo balingala boy degelili un bon missionnaire doit parler toute langue donc oloba anglais okoloba maman so interpréter na anglais mais yebi lingala pona nini c'est l'option de papa Simon Kimbangu kiangani mwanda velela wanizola kaka yebo. Merci Bandeko Balandi na banza tokomi bongo na suka ya émission na biso vraiment mingi esika bazali ba regretter mais tokokoba kaka se kokoba Bandeko Balandi tolobaki na bino ete awa tozali na nkamba Nouvelle Jérusalem wapikani esika siège ya tata Kimbangu ezwami esika papa Kimbangu abotami esika papa Kimbangu abandaka mosala na ye esika papa Kisolokela abotamaka esika papa Jalunga na botamaka esika papa Jangenda botamaki esika papa Simon Kimbangu kiangani abotama Bandeko Balandi tokombongo na suka topesi bino nyonso tu bolandi biso vraiment numéro ezali na se bobenga biso bozana ba question bopesa tokopesa révérend Samuel ba émission nyonso tu ba nyonso bomona émission bobenga na se wana et puis tolobi boye toko insista kango mingi oyo amona likambo ya papa Simon Kimbangu o papa Simon Kimbangu azali ko bimela ye o bana na ye nyonso papa Kisoloke papa Jalunga papa Jangenda bazoko bimela ye o papa Simon Kimbangu kiangani azoko pesa message ko bomba yango te tala numéro na biso benga biso bomoni bato ebele bazoleka na etanda kuna o nyonso bazali koleka misusu azali na message na ye azoko tinda po olongwa na ngambo Polo Wanangambo. Merci Bandeko Balandi. Ceux qui Bolandi qui sont Bokebi Banso, Nasima Caméra et Joma Kibongo, Petit Nzuzi Makanzu. Bongo na micro et Zalaki Bongo Ndeko Abino, Papa Charles Kisolokeli. Tikete Tatan Zambi Penkoli Speta Mouli Monsanto, Bazala Nabino Nyo surtout. Ba Amon Nabino. Ciao!